Nzambe oya solo mokili ya likolo na se tata Yesu Kristu apambola bino banso na kombosi moko ya mwana wa ye mobikisi na biso Yesu Kristu. Nazali kotondo tata Nzambe botondi mpona libakuli ya pesi ngai lelo po ete nakoka kosolola na bino mayema tali liloba lia ye. Liloba lia ye oyo ati likolo ya kombo na ye. Ezali wa bino ndeko Tito Ngbanda. Boye bolamu na émission Que dit la parole de Dieu, liloba lia Nzambe elobi nini. Lelo tokokende na kati ya liloba lia Nzambe po ete totala makomi. Na botalaka makomi ekolingisa biso to yano na mutu na moi. Banani bazali ba faux adorateur ya Nzambe ya solo. Banani bazali ba faux adorateur ya Nzambe ya solo. Mutuna ya kitoko pezo senga yano ya kitoko na kati ya liloba ya Nzambe. Nzambe mokili ya likolo na se na biloko biso ya azali auteur ya Biblia. Biblia ezali liloba pe mokano ya Nzambe oyo akila likolo na se biloko biso. Bakomi ya Biblia bazali ebele. Kasi Nzambe ye me azali auteur ye nda yebisa bango mai esengeli bakoma. Yango toko kene kati ya liloba Nzambe po ete liloba Nzambe ezali vérité. La parole de Dieu la vérité. To kene kuna na liloba Nzambe po to découvrir bana bazali ba faux adorateur. Ba oyo bakumisaka Nzambe mokili na lolengi oye Nzambe alingi te. Mwana wa Nzambe Yesu Kristu ye aloba na kati ya liloba Nzambe mayema tali ba vrai adorateur. Aloba yango. Alors motuna na ngai epa na yo ndeko mwasi ndeko mobali yango oyo. Le contraire ya vrai ezali nini? Po Jésus Christ asi alobi kati ya liloba Nzambe mayema tali ba vrai adorateur. Le contraire ya vrai ezali nini? Ezali faux. Alors liloba nini? Na mokili tozali loka Jésus Christ ayebisi alobi ba vrai adorateur bazali, ba faux adorateur pe bazali. Alors motuna na ngai epa na yo yango yo zali na groupe ya banani. Yo zo fait partie ya bato yo bazoko kumisa Nzambe malamu, donc les vrais adorateurs. To yo zali na groupe ba oyo bazali ba faux adorateur. Pona ko ya na motuna mabiso ya lelo banani bazali ba faux adorateur ya Nzambe ya semoko ya solo. Tokokende na kati ya liloba Nzambe po totanga mai Yesu Kristu aloba concernant ba vrai adorateur ya Nzambe ya solo. Donc dans l'évangile à Jean chapitre 4 tokotanga verset 23 pe verset 25. Non, 23 pe 24, je m'excuse. Jean 4 verset 23 pe verset 24. Ngonga eye ekomi. Ngonga ezoya pardon. Et si déjà kokoma oyo ba vrai adorateur ba kokumisa tata na elimu pe na bosolo po ete tata ya lukaka ba oyo bakumisaka ye lolenge lona. Yesu Christ alobi ba vrai adorateur ba kokumisa tata na elimu pe na bosolo ba vrai. Alors ba faux basaka nini? Le contraire. Ba faux adorateur bango bakumisaka tata na elimu pe na bosolo te. Nzambe mokili ya likolo na se ya lukaka ba oyo bakumisaka na elimu. Verset 24 ya Jean 4 ribui. Nzambe azali elimu et il faut. Ba batangi français il faut. Ezoko indiquer le konini. Ezoko indiquer obligation. Ozali na option mon côté. Ozali na choix mosusu te. Alternative mosusu ezali te. Bo belese i owana. Il faut que ba oyo bazo kumisa tata esenge ba kumisa ndenge nini? Ba kumisa na elimu pe na vérité pe na bosolo. Ba vrai adorateur.
bango bakumisaka tata na elimu pe na bosolo. Mutuna na ngai epa na yo ndeko mwasi ndeko mobali yango oyo, ndenge nini yo oko adore nzambe mokili oyo aza elimu, ndenge okumisa ye na elimu pe na bosolo? Comment adorer Dieu, le Créateur, en esprit et en vérité? Avant liwa ya Jésus-Christ, avant liwa na ye, c'est quoi na ye, ascension na ye, moyen wana kwa adorer nzambe mokili na elimu pe bosolo ezaka disponible te. Pona nini? Po ete bato babotamaka, bazali kobotama botama sika te. Po ete po koka kokumisa nzambe aza elimu, okumisa na elimu pe na bosolo, yo pe fozwa elimu esantu ya ye nzambe mokili. Po elingisa okumisa ye na elimu, na bolingo bwa ye, na ngolu na ye, ya tinda mwana wa ese moko Yesu Kristu. Po ete akoka kokufa pona biso, nzambe asekuse na bawa materi kola vandisa loboka mobali, pe a rendre disponible likabo to don elimu isantu. Ekolingisa yango nde ezali ekolingisa bato baloba na bakota ya sika, ba parler en langue, parce que l'unique façon ya koadore nzambe na elimu eza ko parler en langue, koloba na bakota ya sika. Banda mokolo ya Pentecôte, yondeko botama ya sika, la plus grande responsabilité na yo ezali nini? Ezali ko adore nzambe mokili na elimu pe na bosolo. Ezali très important. Lolenge ya kokumisa nzambe na elimu pe na bosolo ezalaka disponible te tango Yesu Kristu azaki awa ose, ezalaka disponible te. Na évangile ya Jean chapitre 4 verset 23 et 24, Yesu alobi vérité oyo alobi ngonga eye ezoya pardon pe ici déjà kokoma ngonga ekonisane ba vrai adorateur ba ko adorer tata ndenge nini ba ko adorer tata nzambe mokili, ba ko adorer na elimu pe na bosolo. Po ete tata nzambe yo akela likolo na sabi ko biso ya lukaka ba adorateur ya lolenge luna. Et tata lukaka ba adorateur ndenge nini? Ba vrai adorateur. O bazo adorer ndenge nini? O bazo ko adorer ye na elimu pe na bosolo. Yo so lingi ke ozala vrai adorateur, esengeli o adorer nzambe mokili na elimu pe na bosolo. Verset 24, elobi ete nzambe aza elimu, et il faut une obligation, pas une option, pas une autre alternative. Il faut que bao bazo ko kumisa ye tata, esengeli ba kumisa na elimu pe na bosolo. Ba vrai adorateur, bango ba kumisa ka tata ndenge nini? Bango ba kumisa ka tata na elimu pe na bosolo. Parce que dans verset 24, il y a Jean 4, ils ont une obligation. Ils ont il faut que ceux qui adorent le Père l'adorent en esprit et en vérité. Ba vrai adorateur, ba adoraka tata nengoan na elimu pe na bosolo. Possibilité mosusu ezalité. Jésus-Christ mwana nzambe ndazolo bawo. Jésus-Christ dans Jean 4 verset 24 alobi que nzambe aza elimu. Nzambe aza uniquement elimu. Nzambe azali mutu te. Nzambe pe azali mwana ya mutu te. Nzambe pe akoko botama te. Voilà. Alors, ce qui moto alobi non que nzambe azali mutu et que nzambe abotama. Mais Seigneur yebisala mutu wana oloba na ye que non. Nzambe aza uniquement esprit. Nzambe a changé te. Il est esprit. Il n'est pas un homme. Il n'est pas un fils de l'homme. Dieu ne peut pas naître. Voilà. Et il y a un ça. Bato yo bazolo ba que Nzambe azali mutu. Bato na bazoko contredire. Oh Jésus Christ alobi. Jésus Christ mwana Nzambe. Alobi que Nzambe azali esprit.
et que oh balingi bakumisa ndenge nini bakumisa na elimu mpe na bosolo. Et na ngongo Yesu Kristo azoloba awa moyen wana ya koadore Nzambe na elimu mpe na bosolo ezalaka disponible te. Mpona nini? Po ete bato babotamaka nano mbotama ya sika te. Kobotama mbotama ya sika ezalaki disponible te. Ifale mwana Nzambe akufa, Nzambe asekurisa na bawa matia likolo avandisa loboko ya mobali nde nsima barendre disponible don ya Saint-Esprit yango yaka na jour ya Pentecôte. Jésus-Christ alobi ke ngonga ezoya mpe esi deja koya. Oh, vrai adorateur bakumisa tata na elimu mpe na bosolo. Ngonga yango ezalaki nini? Eza ngonga esengeli ya kufa asekwa na bawa amata o likolo mpe avanda na loboko ya tata. Il peut permettre bateau le ndenge asalaki à rendre disponible elimu esantu na jour ya Pentecôte pour la toute première fois. Bato babotamaka mbotama ya sika bazwi elimu esantu bazali capable à adorer Dieu en esprit en vérité. Mais moyen wana ezalaka disponible tango ye moko azaki awa aussi ezalaki disponible te. Il fallait akufa asekwa Nzambe amatia likolo avandisa na loboko na mobali pour être à rendre les kabulina disponible. Moyen wana ya kokumisa Nzambe mokili na elimu mpe na bosolo ezali uniquement le parler en langue oyo ezalaki disponible te na tango wana tango Yesu Kristo azalaki awa aussi. Tokende na évangile ya Marc chapitre 16 excusez-moi, Marc 16. Awa tozali nsima ya sekwa ya Yesu Kristo. Mwana Nzambe akufaka kundamaka mikolo misato mpe butu misato asa mabele Nzambe asekwisi na bawana nguya na ye. Mais avant ya mata o likolo ye abimelaka baapotre na ye bayekoli baye na nzoto na ye asekwa mpe apesaka bango mission. Mais avant mata na nzoto na ye asekwa azoko yebisa bayekoli baye makamusi ekoya. Na kati ya makamusi oyo azoloba wana mingi esalama banda Adamu na Eva ti na Jésus-Christ. Kasi moko ya bamiracle na kati ya wana oyo akotokotanga tout à l'heure aloba yango disons esalama nano te. Il fallait po esalama il fallait ye akufa asekwa amata avant na loboko ya tata po ekoka kozala disponible parce que yango esengaki permettre na bato po te bakoka ko bouger le banzambe à travers le monde. Dans verset 15 à Marc 16 asekwa na nzoto na asekwa avant mata Jésus Christ a pesi ba instruction importante na bayekoli baye lobi na bango mayema koya nsima na ye eloko bakozwa comment eloko yango ekopermettre bango babouger liloba na ye. Et parmi nyonso azoloba wana aenumere bamiracle oyo ekosalama oyo ekolanda bao bazondima ke Nzambe asekwisi na bawa moko ya bamiracle eza nini ezali koloba bakota ya sika. Marc 16 verset 15. Puis Jésus Christ alobi na bayekoli baye bokende à travers le monde bokende partout le monde boteya sango elamu na ekelamu nyonso. Ekelamu nyonso bateya bango eloko nini sango elamu mo eza nini Nzambe asekwisi Jésus Christ na bawa. Alors nde yango wana ezeke message oyo esengeli lelo eteyama à travers le monde koteya liloba ya sekwa ya Yesu Kristo ke Nzambe asekwisi na bawa. Bonne nouvelle sango elamu ezalaki bakenda kopanza liloba Nzambe à travers le monde. Donc la résurrection c'est la bonne nouvelle. Ezate ke okende ko annoncer que non Jésus-Christ azaki mwana ya Marie Jésus-Christ abotamaki na Bethlehem te yango nde te esengeli okende ko enseigner eza nango malamu mais yango nde kobikisa bato te
po bato babika esengeli bandima ke Nzambe asekisi Yesu Christ na bawa. Parce que la plus grande nouvelle de toutes les nouvelles à travers le monde, ils allaient c'est quoi? Ils allaient sanguela mouya c'est quoi ya mwana ya Nzambe Yesu Christ. Nzambe asekisa na bawa pa vanisa le boko na mobali. Kende à travers le monde, à partout le monde. Prêcher bonne nouvelle. Na ikela munyonso. Ikela munyonso, ils ont comprendre basi pe mibali. Au bazar à travers le monde. Yangoana. Donc ça comprend. Vous qui m'écoutez maintenant, là où vous êtes, est-ce que vous allez aux Okangay? Vous faites partie d'un groupe Wana? Oh Jésus-Christ a mentionné. Alors, qu'est-ce qu'un faux adorateur doit faire? Lorsqu'on dit un faux adorateur, à ça là, c'est pas comme on appelle vrai adorateur et un zambo et un solo. Verset 16, il y a Marc 16. Oya kondima. Oya kondima nini? Oya kondima ke Nzambe asekisi Yesu Kristo na bawa. Ah, moto mona. Selon yo ba Nzambe akobika. Kasi oya kondima te ke Nzambe asekisi Yesu Kristo na bawa. Moto mona. Akobika te. Azali condamné. Verset 17. Botala makamu simaye makola na bao bandimi. Makama si makola na bao bandimi eloko nini? Bao bandimi ete Nzambe asekisi Yesu Christ na bawa. A énuméré yango. Alors, parmi les miracles, nous surtout Jésus Christ à l'Obiawa, dans Marc 16, il y a un seul miracle. Oui, ça m'a noté. Mais il y a ça qu'on mentionne avant à Mata Orikolo. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. À mon nom, comme on a dit, bako bengana à mon nom. Ils chasseront le démon. Bako bengana ba démon. Ba esprit diabolique. Bako lo bako tayasika. Ils parleront de nouvelles langues. Ils feront quoi? Ils parleront de nouvelles langues. Ba kota yasika eza possible kaka na moto yo abotami mbotama yasika. Alors, miracle moko quand on a mentionné oui, et salama qui n'a noté avant que Jésus-Christ a maté le colo et que Yazeb Sabangwawa, ils allaient miracle yako parler en langue, parler de nouvelles langues. Il y a ici Bangwango que l'ongongai et j'appelle c'est comme déjà au vrai adorateur ba ko adorer tata na elimu pe na bosolo po te tata luwaka ba adorateur nengwana. Jésus-Christ a l'obité que l'adorateur va adorer Jésus. Non, mais Tata. Tata, Oyazali, Elimu. Yé, Azon Luka, adorateur. O va adorer na Elimu, Pena Bosolo. Yé, Papa Nzambe, Mokele Konase. Yé, Azon Luka. Ba Oyo, va adorer na Elimu. Ba faux adorateur bango ba adoraka Nzambe ya solo na elimu te pena bo solo te. Ba faux adorateur bazoko adorer biloko mususu, bazoko adorer créature au lieu ya créateur yemoko. Musala bango sima bo Nzambe asali po bakumisa au lieu que bakumisa Nzambe yeme. Ba faux adorateur, ba adoraka Jésus. Ba saint, ba tu ndenge na ndenge. Oza na rapport mo te na Nzambe. Nzambe aza elimu. Oli okumisa na elimu. Esengelo bota masika. Esengelo za na elimu e santu. Poko ka okumisa na elimu pena busolo. E ngonga esengelo ke ya. Oyo bato bakokumisa ye Nzambe mokili na elimu pena bosolo ngwango zaki liwa c'est quoi ascension ya Jésus-Christ et pour être avant à la droite à tata à rendre disponible dans cet esprit yango yaka le jour de la Pentecôte et ba apôtre
bazuya bandimi loka bandima sekwa ya Yesu Christ bango ba recevoir yango pe ba manifester la puissance d'en haut et bazalaki capable à ko adorer en esprit et en vérité parce que bango bazaki déjà né de nouveau de l'esprit de Dieu. Na kati ya buku ya Acte chapitre 2 tokomona ndakisa ba vrai adorateur. Ba apôtre, tout à l'heure, ba apôtre à Jésus-Christ. Bango, balobaka na kota asika. Ils ont parlé en langue pour la toute première fois. Un jour, il y a Pentecôte. Moka wa miracle et ezokolanda ba o bazon ndima. Que nzamba c'est que Jésus-Christ na bawa ezali ko parler de nouvelles langues. Ezali très important. Alors, le cas ba apôtre, bango bandima ki na c'est quoi Jésus-Christ. Ezalaki bango nde ba parler en langue pour la toute première fois le jour à Pentecôte tango bazwaki likabo ya elimu et santo na acte 2 47 le bazam pardon acte 2 4 je m'excuse acte 2 4 babi bango surtout ba tondisa maki na nguya elimu et santo na elimu et santo pe ba bandi bango nde ba se mettre à parler en langue, à d'autres langues, selon que l'esprit leur a donné de s'exprimer. Donc, Bangonde, qui remplit donc cet esprit, et ils se sont mis à parler en d'autres langues selon que l'esprit leur a donné de s'exprimer. Parce que Baton Soussou, esprit n'est pas à travers Bato. Non. Esprit en Zambe à solo et le à travers. Donc, l'esprit en Nzambo assez, on va utiliser la corde vocale, on va posséder la bateau. Mais le vrai Dieu, appelle ça bateau, libre arbitre. Le choix, il y a ça le choix. L'apôtre, surtout, qui remplit à Saint-Esprit et s'est mis à parler en d'autres langues. Selon que l'esprit se connaît, ça va. C'est très important. Faux adorateur, bango ba adoraka Jésus. Pendant que Jésus qui savait que vrai adorateur adoreront le Père en esprit et en vérité. Faux adorateur bazo adorer créature, création, au lieu que adorer le créateur lui-même. Et Seigneur va corriger. Mais banane bazali vrai adorateur et Père céleste. Vrai adorateur bango bazoko adorer tata na elimu pe na bosolo bango wana. Alors lolenge nini yoko adorer tata véritablement na esprit na bolobaka na kota ya sika en parlant en langue. 1 Corinthiens 14 verset 2 en effet ou azolo bana kota ya sika yazolo bana batote mena nani na nzambi azo s'adresser na nzambi. Quand vous parlez en langue dans votre vie de prière privée yazolo bana nzambi. 1 Corinthiens 14, verset 14, p 15. Ce qui te sambeli en langue, ce qui ngana sambeli en langue, et les monanga ils ont la prière, kasi mon intelligence est la stérile. Voilà. Donc, apôtre Paul dit que ceux qui ont parlé en langue, esprit ensemble dans la katinae, ils ont la communication ensemble dans l'esprit. Kasi intelligence est allée stérile. Que faire donc? Dans ça la nini. Nako sambela na elimu, kasi nako sambela pe na mayele. Nako yemba na elimu, kasi nako yemba pe na mayele. Banani bazali ba faux adorateur en Nzambe ya solo. Ba faux adorateur ya Nzambe ya solo ezali baoyo bandimaka te to bandimi te ke Nzambe asekisi Jésus-Christ na bawa. Bato bana babotami mbotama ya sika te baza na elimu esato ya Nzambe te. Bato bana bakoki koadore Nzambe mokili te véritablement en esprit en parlant en langue. À moins que ba changer maele mabango. So ba changer maele mabango ba sali correcte chose. Dieu a raison fidèle et juste pour honorer l'engagement na bango. Pour être moto,
oya botama asikate. Azana elimu isantu Nzambe te. Akoki ko parler en langue te. Parce que le parler en langue est la communication à travers le don du Saint-Esprit et pas Nzambe mokeli. Alors, Nzambe, ouais, sali likolo na se, ya lingi bato bakumise comment? Bakumise véritablement en esprit, en vérité. Voilà. Alors, ce qui yozo ko sala angote, ezali option te, hein? Ezali choix te, ezali une obligation. Moyen wana ko adorer Nzambe na esprit pe na bosembo, na vérité. Nzambe à rendre disponible. Si ma aliwa, si ma résurrection, ascension, il y a Jésus-Christ. Moyen wana ko adorer Nzambe na elimu pe na bosolo, ezaki rendu disponible pour la toute première fois le jour à Pentecôte. Tango ba apôtre ba zwaki ingo don likabo elimu santo pe ba parlant en langue. Ezaki ba apôtre ne ba zui elimu e bangonde lokaba ba zui elimu bangonde ba parlant en langue. Ba na kota sika. Ezaki très important pour éviter toute confusion. Donc, on a le Banzambe, deux exemples. Au bateau, au piraki miracle wana. Au bandimaki, na c'est quoi Jésus-Christ. Alors, dans Corneille, dans Acte chapitre 10, verset 42 à 46. Ma fidèle, bandimi, ba judéen, ba keneki, au ba keneki na Pierre, n'est pas Corneille, ba kamwaka, ngweli musantu pe ekiteli ba pagan po ete baza koyoka bango bazoloba na kota ya sika ba langue pe ko glorifier Nzambe. Na acte 19 verset 1 à 7 on a en Éphèse à cause de l'iloboro apôtre Paul azali ko prononcer ba disciple à Éphèse o baza koyoka Paul ba tonisama ba batisama ki na kombo ya Yesu. Alors, tant que Paul a imposé bango maboko, nguya elimu santu ekiteli bango, pe baton basani, ba parler en langue, pe ba prophétiser. Alors, ils avaient fait quoi? Le Banzambe le but que bazako parler en langue, pe bazako prophétiser. Donc, un vrai adorateur, bako adorer tata Nzambe, ou a solo Nzambe a solo, na elimu pe na bo solo na bo. Lubaka na bakota sika en parlant en langue. Ba faux adorateur, bango, ba adoraka tata na elimu pe na bosolote. Ba faux adorateur, ba on bazoko adorer Jésus, bazoko adorer ba créature au lieu du créateur. Oyo azali grandement béni. Kasi, ba faux adorateur, ba ko mape, ba vrais adorateurs et à peuple Nzambe. Un peuple Nzambe, vrai adorateur, il y a seul le vrai Dieu. Donc je reprends, les faux adorateurs peuvent devenir les vrais adorateurs. Il y a seul le vrai Dieu. Nabondimaka eloko se moko que Nzambe a sécurisé Jésus-Christ na bawa. Nabosalaka lolenge lona bakozwa bakobota bambota masika. Nzambe akopesa bango likabo na elimu santu, nguya elimu santu, et puis bakozala capable ya opérer manifestation ya Saint-Esprit. Oyo tozoloba tutangi yango ko parler en langue ko loba koto asika. Po ete Nzambe mokili. Po ete okumisaye ya solo ozala vrai adorateur okumisaye na elimu pe na bosembo na bosolo esengeli okumisaye en parlant en langue, na bolobaka, bakota, yasika, po ete okomisa na elimu, pe na bosolo. Nzambe akele likolo na se na biloko binso, apambola bino, na kombo ya mwana wa ye mobikisi na biso, Yesu Kristo.